Bonjour, il y a les amis TV, gros bisous si les amis binonions. Merci Nandini mon message pour yambanga la banda pour nous son qui tout qui. Merci à toi papi mon coton mon boss depuis France les abana na tourné la fondation de mon coton fondation de bana basepela bana baleli kajutu bana baleli kajutu bana baleli kajutu vraiment babi président bana batoke bana baleli président Fungwama veni bana basepela bana ba fêter l'anniversaire depuis que yo message ko sepesa yo peno Fungwama kana yo merci à toi papi Mokoto na fayi mobimba merci na bino na so message ko yamba biso merci à toi Pierrot Malanda mokonzi ba touriste à Bruxelles merci à toi José Diwenge moi ça mbebo Liliane maman na Mateo Hélène Mongombo ma copine privée merci pour la bakoli na zo do mikolo na quartier donc non c'est vraiment parce que ma copine tala kayo déjà famille na baka si tu solo moi si de sol en tout cas Hélène coup de chapeau à ba griffe à ma casse pinza au tchaki na sepeli merci à maman moko anniversaire moi na ngoye ba maman moko na biki botinga maman Mado Mafuta prêtre donc vous allez avoir la biso bino vous aura toujours bien maman Bodé international tout ça quand est yokana ki maman ko kene mpandite tout sur la bien ils la bien je me raconte si tu sors moi si j'étais solo si tu sors pas franchement moi si j'étais solo pas ba reine mère na kata France ba gros bisous ba maman Château Rouge ba gros bisous musique ba maman France ya Château Rouge donc vous allez bino ma route nzaka wana pona bino donc appelle on les babino de bino pour les mangate tout ça comme ça là Wembo Dembo na kata France Zalayo ma copine privée Wembo Dembo na kata France Anissa Luku Kinwani na kata Lyon ma copine privée de longue date yo et place to uti donc nous avons ka ko na sala maman elika mona biso et puis naza na répertoire universel et puis Akasia la perle noire maman elika mona biso tuzango ya motuya awa vendeli ba lui est-ce que ce qui moi si mobile no satisfaire yete na mbeto ekotinda enda bimali yango fo bimela libanda ke ukambali mususu to akuvanda kaka apa c'était plateau etienne no répertoire universel na Kasia de beza ya bino ngana zozongo merci Marakuja merci na Yandi la union sur réseau quantité en la version nous s'abonner mon boss papi Mokoto bakizalaka yo papa bana vraiment bambote belé na bandeko nyonso o bazo quantité en la biso Neka Marakuja lobi ce qui papa au satisfaire yo te na me est-ce que ça raison et continue donc banda pour un répertoire vraiment je ne crois pas que ils a raison moko et continue maman OK banda ce qui papa au satisfaire yo te vraiment ils ont alors mingi premièrement ils ont péché parce que bibe lobi mobali moko moi si moko nzoto maman eza pour na papa nzoto papa eza pour na maman ceux qui papa zo kokate peut-être ne tout le monde a pas mususu eza na benga eza maladie bon basona na bango ngo ba métier bazali ba maison traditionnelle pe bazali même ba ki surtout pe ko mela et ko ça la pe que papa azonga tant on ça la ke na lingi papa na zana papa boye papa zo kokati na mbetu bien papa avec ba faiblesse sexuelle neto bengaka ou bien papa na mbetu peut-être maman zana besoin papa comme ça na 2 ou bien 3 coups peut-être papa zo sukaka na 1 coup maman suka za hypocrite azo bomba na motema olo ba pété ali na ndenge na ye akimupandi akikolinda libanda vraiment za malamu te vraiment tant oza na papa oza na libala soit bo vivara déjà même libala te qui na zana mobali malgré ce qu'on satisfait ngate alotiki aucun côté mususu yeba ozo mema malédiction écoute ta malédiction ndeko na basi écoute ta vraiment malédiction makasi na ndako même temps sous pour na bana au mona pe bana ko bela papa ko luka mbongo ozo mbongo te parce que le sumu ekoti si ko pona ngana fana mbalo ozo satisfait ngata sike to bota te oh grâce est-ce que son bala satisfaire te atika li bongo vine mo bien za maladie maladie ba soigner ngote mais si da ba comment soigner dès que pona ngai mo ba si ko satisfaire ngata na fa ne kaka tout ça linga ina fa na ye mina luki li banda la zui po oh asala nga bien yo za na wana mais ngana luki li banda eza ma beta non tout ça va ça ma be ma ça na ko yo nde na ko ça ma be ko ça no ka wana na tina papa fa oh mais c'est bien que to boya yo ke côté mususu oh zela
mwasi ozofivre na mobali moko boye otiki ye po azokoka satisfaire okelinga libanda mbani moto aosatisfaire yo ozala na ye parce que olinga ye ngakobala satisfaire ata vaineka ye moko sikoyo osala osatisfaire mibale ekolekama ezala bie bandeko ya otiki mobali ya bato yokendele kote osiko bakosala babalani alliance ndeti bafete balani alliance baza ndako moko mobali wana donc nde bamisu bakoma non je peux pas travailler non kote ça eloko mosusu boye koza na mbete bolali mobali lingo kosimbe bo non je suis fatigué j'ai beaucoup travaillé attends un peu mais comment la fatigue sikoyo dialogue mosala nango nini dialogue à quoi quand tu es fatigué je te laisse non c'est pas ça la raison pour moi si moninga soki mobali aza tout le temps na makambo na ye asokipa tout le temps na mosala yo kasi me ba ministre me ba mikondi yo kasi basala la monte na basala ba soki aza na tante vendise solana etalisa ye non baba akokabola tana yo mutu so akosala par ignorant mosusu ase donné mingi na mabambongo na bafer na makambo ya non j'aime pas que ceux qui se donnent ma basi à négliger yo soki basalaka bongo parce que biso bamama tozala capable te ya kofandisa bapapa osolana neti na répertoire nakuta ye na ka wana na ofandisa oti na biso papa amoni nga na mwasi na ndeko noti na aleki epuis na ndekona mwasi akenda libala mpona kolamba kaka te mpona kosokola kaka bilamba te na makambo nyonso epuis libala ezalaka mbe soki napandisi ye première fois yoki te deuxième fois yoki te troisième fois yoki te oyoka te mobali wabiseka komi nyama soki ayoki te yoza sirke mobali mokolo mo responsable oyo alinda sa mobali so déjà kei na ye desa baye yo sani non mama sikoyo nakotokakola te tofandi na ndako moko yokende na yonga mpe nakendanga na kasa bilanda c'est ça malembe tomona eza bapapa mosusu asundoli mama na bana akenda même 7 ans 8 ans suka zonga mama fandi mpe oh yo mona te mama osala eloko alakinga mona peso conseil yosa papa keya miyo pe bima ko bima mama na so sel donc inconvénient ça veut dire mobala perdre et puis balo badage mobala ndumba zala te mosa ndumba zala soit courage vandisa mobali soit courage vandisa papa talisa papa ngana amwasi biso mama to ana besoin affection dans ana besoin tendance na ana besoin présence en bali nanga soki peut-être ozoye baté okuta ameli mwana muke le la sali mabo beti le la sali mabo beti le bwana limite ka osala soki siko pas na tendance non c'est coquine mona ngate oh mais pourquoi si vous voyez les boya kende quand tu n'as pas la question de qui m'a encore libanda oh c'est comment satisfaire non hier azawana ngaso ne mwana mubali mwasi na osala c'est bon en tout cas na ko bete penza bana ko kende tika ndeko na oui si on mobali ana peut-être na classe de doit ba six ceux qui six chèque choc hein c'est ça non oui il y a six qui doit appeler ça la mbongo c'est ce qui est dans mobile ana chèque je crois c'est qui doit c'est quoi là ta moi bien si on a ben na moi libanda là ta moi bien ma ça ôté c'est quoi to satisfaire ngata na c'est quoi bana na pas appeler ça la mbongo oh banana pasa avec ça va sentir c'est ça non kwa maki oumela to kufa mbangu kwa kufa mbali so boma oti seulement pour ça fait son bon azali Salomon azali na basi Salomon basi comme Salomon azali na basi te bon libéranga Salomon azali na 1000 femmes mais kaka Salomon a déclaré le bas celui qui trouve une femme trouve les bonnes bon David 1000 femmes na Salomon trouve les bonnes bon David maman na plus un exemple pour David a commencé à basi 500 mais Salomon basi 1000 mais azali satisfait a combien que nous moi si on a repensé à bonheur qu'est-ce qu'on a ni balenga na sala bango oh ça peut ça est-ce que ça permet à moi on n'a pas de mobile après ça permet na moi so ça na bali bale soit tika wana ke ko ngina za na maombi balete ko sepelisi nga o satisfaire nga o pesa nga mo ko se na nyo ça na organisme ndio tena ba organisme yo me ko kuta na problème wana ti o bi ça na basi musuba koma na problème so ka sana mobali a sentir ka kwa mninga le mwasi siko so mo ni netina façon mobali a simba ye o bi musuba to bozela akasa to ke male o bi ke mwasi aza mwasi ba organise o sala netinga répertoire so na mbali to solo na senti déjà na mbali c'est ça dès que mbala ba diko simba ka ya pamba na ko to asimbi o mabela ka ko simba papa o bi ke o ko epe ko éjaculer c'est ça mbali musupe na akoti te bebe o sala mo dès que asimbi ka be caresser épauler mais ça la mwasi mususu même afin na mbali ba to ti poko mbali asimba caresser a ko verser eza tout le deux côtés donc yo moi mbali a bongo parce que moi ça bongo mbali patika ke luka papa lobo neti ngaba ba boya luka manière moko boy na moko libanda ke ozana mais oyo ke ça va boyo kaka oui que na ko tricher libanda za na péché et puis inconvénients ali oya zo libanda na oh je t'assure inconvénients ali moi je préféré zala na wa zana tazana na mobali mususu
atazali na mwasi mosusu parce que ondenge oza wana otikali ka bongo osepesa mobali te mobali asepesa mwasi te ose étiquette bazosaute na béchanger par rapport à mokolo kutu na omela pema mwana mokili akomana ebali 5 6 7 azotrouva opa l'aise et puis lelo bakosibe na ntongo basibe na midi basibe na pokwa aza l'aise maintenant so ngana obatela sexe na mpona yokaka bimo comme bolingi bongo te bapapa bokanga makabo ena mbali na bino bino na basi na bino bendeka basi so kute na kake yo papa azobele obwebwe koboya no ete kolanda conseil ya mwana te lukosalisa mobali eza maladi baladi osesilaka même si comme si des bomaka si des bazula mpe solution bakwa mpe kotraite yango maladi osesila na baprière nyonso kende na nzela moko omona ke papa ozonga normal ozala satisfaite na mbeto Voilà, on a conseillé que le papa a pour satisfaire quand il est banda. Pour ça, la montée pour cause à pépini, son âme à pini au côté. On vient à sida. Comment on va couple de papa pour la sida maman ticala. Tire leur vie. Mais on a coupé la sida six bébé là on a après il va vivre sous les aboyés baka. À part vivre sous les ailes. Non, non, on a voté. On a au coufi. Mais non, non, c'est à l'enveloppe. Tala. Je en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Mon esprit dans la carte de biso, il y a mon éco rendre compte panzamé na makambo mapoto. Fona yebango. Le quoi on a fait pour tout au pour que beni felo. Pas ni wana botika. Ah maman, ça. Maman, au moins mukile ze belé basala makambo yo sala bakufa batika mukili ba règle. Bazonga ba ebiso de bakenda. Bazonga jamais. Mais ngame na kende po kende yo bokufa. OK, merci na ko nzamba ko pinir. Merci, c'est l'ambiance du plateau. Ok, merci. Répertoire, conseil, non, numéro de téléphone, on va dédicacer. Conseil, ça que maman, tu linga papa, papa, tu linga maman, tu linga pour le meilleur, pour le pire, tu les manatés. Quel que soit le problème, ni no bali maman, tu es battu que sur la bali moi, c'est peut-être dans un stérile nanda. Tout le monde va couper le 15 ans, 16 ans, 15 ans, va passer par mon ban. De tout linga dans la circonstance, ni on sort. Tout se supporte. Dans l'amour, on se supporte. Supporter va pas faire de l'angle, on va supporter pour faire ma moninga. Si on va aller satisfaire, ils ont péché, ils ont maladie, parce que y a un mot. Biso ma maman, tous allés, papa, mais la belle, biso, bazalaka, bana deva biso. Faut tout nous avoir une solution. Comme méga votre chef, il y a des conseils gratuits. Sauf boya, soit plutôt boya, mobali, qui n'est pas mobali, moussous. Que vous en a papa, ok, quand ton papa a la lio, ok, si vous avez osé même ma malédiction. Sexe n'est ma vie et me rappelle la mort. Vraiment répertoire ni ngabi notre ni abaka na numéro T bambote na bafali nyonso bambote na maman Mado mafuta MM la patronne ndena le baka ka de cœur de tous les temps donc il ça m'a appelé bambote na papa Florent Kalombo Kasongo premier conseiller numéro 1 répertoire mon papa Zalaka yo ma copine privée Rachel Tan en France ma gros bisous mbote na meilleur couple de l'année Anita Menga moté ma Menga na Djobour maman na Guillaume maman na Lydia Menga ngabi no tellement trop un bon tonton papi le tété yango na répertoire je vois comme télélo plus de 143 plus de 143 0000 bye. OK, merci à Kassia pour qui m'a si malango conseil numéro de téléphone elle a ça conseil et papa ndani pena senga so moni ke ozo satisfaire moi si te pesa nzela nyamba lususu pesa pena nzela accorder pesa chance alinga mobali lususu bino pe ba mama o moni ke mobali azo sepelisa na yo te il est temps ça fait que o regretter et comme bokomi koko bandi ko ça dissection ozo le bana papa on a ke na pandra no ka po te Kendo luka preso ko satisfait so comme na temps na yo tu laisses au fandi na temps na miko ezo sala ma nyonso eza kende luka sika moko za satisfait ko za bien pour ba nous sentir que so na za place bo na sentir bien ngana fa na ka papa moko ka boye ma butu mo boye na ndeni ozo yo se pesa ka ngana fa o na ndenge nini papa on est si on est si so que na opesa ka nga mbongo papa na otiko na mbongo na osala bo na ko pour que luka docteur a traiter pe na ko nga pesa nga mbongo nga ke nga na osalela ngo pe la ke luka muto pa osepelisa nga apesa nga ba sentiment oyo tianga lisiko nga na linga mama conseil nga na pesa ya bien bona dalino na yete soko na lia yete plus de 143 soko na lia yete tali plus de 143 plus de 143 89 93 91 149 plus de 143
89 93 91 149. Par gros bisous, non, c'est la peine. Donc, un message dans WhatsApp, mais ils allaient bien pour ces petits. Il y a bien, on va encourager ma travail. On a fait un conseil. Oh, c'est bien. Donc merci à toi maître pour la bilili bason kitoko. Merci à toi papi Mokoto, merci à toi Liliane maman na Mateo na kaza Wezembek. Dadi manaka ba bon séjour na kaza Kino. Merci vraiment Hélène Mongomba. Merci à toi Liliane maman na Mateo, Joseph Liwenge, moi ça me bon na kaza Belgique. John Yala en France, bah gros bisous na yo. Merci à toi participant pour les Vietnamiens de Londres, mon vieux de tous les jours de tous les temps. Floribert Kalombokan son mon papa Zara yo vraiment pour le conseil. Merci à toi Sola Ricardo Zowo le vieux Makambo na kaza Portugal. Précisément na Setúbal, bah y baté venir sur le Mokulu, mais jusque là tu sors le plus hein. Parce que tu sors le plus. Bah y balabango, hein Sola Ricardo. Merci à toi Balobi Vanette Bindan dans la Katia Belgique, Matou de Vendôme, jusqu'à là tu sors plus mon vieux. Et merci à toi Anna Veta Air France, Anna Veta Air France, Tonga, Yo Tonga Nini, Hélène Mongomba Otonga, Anna Veta Otonga, Dadi Manaka Otonga Nanki, Okenda Potosani Conseil. Et si on se voit, l'on a la boca, c'est au Talasima Zonga Moto. Merci de te porter une balassima. Bye.